Donc mpo na Charlie Prince, c'est que l'autre là azozwa 80%, Ferre Gola azozwa 60%. Ya liboma. Dabira azalaki doué na makambo ya miziki te, ocomprendre? Mais aproduire Ferre Gola, yebaki bapiste mosusu Ferre Gola okoki kokota, moya kota yango ezalaki te, parce que Dabira azalaki makasi na yango te. Et puis de deux, Ferre Gola faisait la musique de l'argent. Et Fally ne fait pas la musique ya Te, asa musique ya mbongo te. Hier et aujourd'hui. Mais oui. Donc, j'ai bien dit hier et aujourd'hui. Mais oui, olakisi na biso que cet artiste là est plus grand que Ferre Gola. Donc na aspect wana ozalaki déjà contre. Contre Charlie Prince. Ok, ezalaka te. Robino aza lokwa grand frère na ye, akumisaka, babetaka baconcert, baimage ezalaka te, papa. Oh, comment expliquer ça quand même? Oh, nazoyebi. Ça, c'est étouffer la culture, hein? Babetaka baconcert, baimage ezalaka te. Osomona concert afali? Ah, l'homme, c'est olingo apprendre ngai na bato balanda biso. Nalobi, eh. Fally aza na concert moko ya référence te. Fally aza na concert oyo ke bato bakovanda boye, batali yango, baoyoka yango. Zénith ya 2010, olanda yango te? Ezalaka wapi? Mais nano na internet quand même. Wapi, papa? Homme acoustique affaire, tolanda yango mpe na bainternet kaka, non? Papa, Ferre. Tosola bien, tosola bien, voilà, ok. Ferre Gola aza na baconcert oyo tovandaka na bar, toyoka. Une vérité ou soit alobi yango mpo achoquer Bagaulois? Alobi yango mpo achoquer Bagaulois. Soki aza na besoin ya koquitter Ferre Gola, ayeba baanalyse nini ya kosala. Homme acoustique. Il est le seul jeune na génération oyo azalaka na baconcert na ye Ya ebetaka na référence. babar ya référence. Fally eza nango ta. Fally atobeta nini? Masamba Débat. Atobeta Masamba Débat kuna, alobela yango te mpo eza faux concert. Okóma wana na Ok, oui, on va concert y le arriver. plus court du monde. Donc tobetaka masolo ya Fally te na makambo ya aspect baconcert. Baconcert. Aza artiste ya concert te. Charlie Prince azali moko ya baye balobelaka Ferre Gola. C'est connu de tous. C'est connu de tous. Mais ntango olobela, omoni publicité mosusu yo koosala, yo omoni on dirait ozolinga olamusa bato, mais obomi artiste na yo. Oh, comment ça? Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te. Voilà, tout le plaisir est pour moi de vous retrouver tellement nombreux en train de nous suivre à travers le monde. Je suis Ben Mavembo, le positiviste. Salut et bienvenue sur ce des organes que nous allons diffuser cette émission, parce que nous réalisons cette émission les après-midi dans la ville de Kinshasa. Merci de la marque de confiance et fidélité que vous ne cessez jamais de témoigner au nom de toute l'équipe de Congo Température Télévision et de même aussi avec BBC 45 Orléans Télévision. Dans BBC 45 Orléans Télévision, vous allez constamment retrouver ce visage de la personne de Ben Mavembo que je suis. Voilà pourquoi, la main sur le cœur, je vous demande de s'abonner très massivement sur ces deux organes. Ça nous fera énormément plaisir parce que vous ne serez jamais déçus. Nous travaillons en âme et conscience. Merci beaucoup à Maman BBC 45. Merci beaucoup à Messi Bokanga. Merci aussi à celui qu'on appelle Simon Mavembo de Switzerland. Mon vieux Mumberto Sinku, un pauvre qui prend des riches en charge. Merci beaucoup à toi aussi. Merci à tous nos abonnés de ces deux organes. Je ne pense pas que vous serez déçus dans cette émission. Dans cette émission, je l'aurai plaisir de recevoir pour vous celui qu'on appelle l'homme saint. Avec l'homme saint, on va essayer de creuser quelques actualités qui bougent la toile, quelques actualités qui créent beaucoup d'encre et salive. Il est sur ce plateau de Savoir Plus du côté BBC 45 Orléans Télévision et il est aussi du côté Congo Température. Et donc, je pense bien que nous partageons le même langage avec celui qu'on appelle Hervé Boustapin, derrière la caméra, de ouvrir le champ pour pouvoir saluer cet invité de marque, cet invité de taille. Il s'agit de l'homme saint à qui je dis bonjour, mon vieux. Bonjour, Ben Mavembo. Donc voilà, merci na bato tout oyo balingaka l'homme saint dans un corps saint, moto moko bopeto. Merci na mon boss Roli Mandiangu, ma maman chérie, maman Rosette Lafleur d'Hambourg et surtout na mon boss balobi Pirve ya petit na ye Hassan Vungu Vungu ya Bassan. L'homme c'est dans un corps sain. Je pense bien que dès l'entrée de jeu de cette émission, moi aussi je profite de l'occasion de dire un grand merci à celui qu'on appelle le simplificateur Andy Bopinda, cher cousin depuis Paris. La noblesse oblige Mavembo, futur juriste, la grande sœur de Johanna, Gladines Mavembo. L'homme saint. Jet Set déjà à quelque part, il a sorti pour la préparation, il y a stade de martyr. Un mot d'abord par rapport, il y a tant oyo basalaki, parce que tout événement monene ezali, nga toyebi très bien, c'est le 24 juin, une date bien calée, une date vraiment connue de tous les mélomanes, connue de tous les Gaulois et de tous les gladiateurs. Un mot par rapport d'abord, il y a Jet Set pour le déplacement na bango. D'abord, premièrement, na oloba nanu, tobenga yango su Jet Set te, tobenga yango FG, donc cela veut dire Ferre Gola. C'est le Non, nom n'est-ce pas que- vraiment approprié. Oh, FG eza nini? Eza kombo label te? Orchestre pene ekomi bongo, orchestre wana mobimba ekomi. Baofficialiser yango? Ekomi bongo, mikolo babengaka FG. Donc cela veut dire Ferre Gola. Donc voilà, le 24 juin déjà yango oyo tokoti. Donc moi, déplacement oyo basali ezalaka ya mokie, c'est pour 10 jours seulement. 10 jours seulement. Ouais, 10 jours, et puis bazongi awawa. Orchestre ezwaki mwa temps ebele na Kine, bato ebele bakomaki koloba bavoyageaka te, baloko naye te, soki ovoyage nde okomi professionnel. Là, je ne sais pas. Baloko banani, or tata biso toyebi bajoueur lokola ba joueur oyo andobeta na Barcelone, o nani, kombo Iniesta. Iniesta, ok. Awumela na Barça, azalaki loko. Donc voilà, donc kovanda na mboka elobi te koza loko, eza kaka kende ozobeta na mboka na yo. Ba Jet Set, pardon, nga mpe nakoti na Jet Set. FG na minute oyo. FG, voilà. FG na minute oyo, basilisi kosepelisa biso awa, bakomi sikoyo na temps ya kobima. Basisi da kosepelisa biso awa. Basisi na bango le 24 juin, toclôture mambo kosepelisa bato na Kini, toke sikoyo libanda. Mpo bato mpe basavoure vraiment baprestation ya Dynastie premier volume te. Ouais. Ah, l'homme c'est, il faut qu'on en parle quand même. Premier volume ekutani na baproblème ebele. Voilà. Ekutani na baproblème ebele, même bavoyage oyo nyonso tu, bacontrat oyo tu ya Jet Set, ya FG, eza bacontrat ya volume 1 ya Dynastie. Eza ya volume 2 te. Donc volume 1 Dynastie ezalaki na bavoyage ebele, ezalaki na makambo ebele efalaki esalama, ekutanaki na Ferre Gola na prison, le padre. Moyen basala, bakokisa baprojet wana ezalaki te, badéplacement, bavoyage wana ezalaki te. Alors kobima na ye, falaki aluka astabiliser dans le groupe, orchestre evanda nanu, et puis tobanda sikoyo kobima. Nde FG lelo ebandi kobima. FG ebandi kobima, tosala mwa makasi ya tos'habitue quand même na FG, tobosana mwa mokie Jet Set. Parlons des dates, soit des dates, j'ai bien dit des dates ya baartiste oyo babeta le 24. Lacoste a annoncé le 24 na ntango. Po nyonso fule boye. Laissez-moi finir ma question. On va y revenir, mais laissez-moi finir ma question. Lacoste le 24. Nayoki pe rumeur moko circulé que le 24 wana Fally obeta na Shark Club le 24 juin. Le 24 juin, stade de martyr de Ferre Gola. Combat nango ezo continuer toujours ou soit c'est une guerre loyale de la musique? Non, d'abord baplace oyo tu bandeko wana bakobeta kucha mpo na bango. Babeta, mais biso toyebi ke rendez-vous na Congo mobimba eza moko, stade de martyr le 24 juin. Rendez-vous na Congo mobimba. Congo mobimba bayebi ke rendez-vous eza moko, le 24 juin, stade de martyr ya Ferre Gola. Oyo to mélomane. Non, mélomane ni bakokabola. Mpo bango bakende mpe kuna, baza mpe bamélomane. Mpona nini ozolinga ofula concert ya moto? Aza pas question ya kofula concert na ye, mais seulement c'est un artiste a passé na baetando ike, a passé na média pour na olobela yango. Toyebi marketing. Toyebi marketing ndenge esalemaka. Marketing esalemaka na ndenge ya bien, na ndenge mpe ya mabe. Omoni bato tu banda oloba concert ya Ferre Gola eza te, bango nde basaleli Ferre Gola marketing ya stade. Sans le savoir. Sans le savoir. Donc ngai nakoki olobela concert ya artiste moko boye te tant que nayebi ke Ferre Gola obeta le 24. Osi nakomi otange trop, bato bayebi na bango ye te, bakoluka batiaka. Donc nayebi baconcert wana te. Ngai nayebi ke le 24 juin, concert eza moko na Congo Kinshasa mobimba. Elobi ata Innoss'B, alobi bobeta, basala na bango, mais Congo mombe eyebi ke totala le 24 juin na Mais le même le 24 wana, semble-t-il que Innocent pas dans un concert mondial. Non, Innocent obeta le 30 juin. Ah, le 30 juin. Ok. Na Goma, na stade à Goma. Voilà. Na stade à Goma. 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 Tu appuies? Ah! Mais toza na série ba stade. Tozobeta nde ba stade. Non, mais tu appuies quand même Innocent ndenge ya annoncé obeta na stade ya Goma. Mais annoncé te, eza eloko ya kala déjà. Innocent banda kolobela yango kala, lelo te. L'homme, on se comprend pas. Mais tu appuies quand même que le 30 juin on abeta kuna. Na appuie yango te, pourquoi? Ah, ok. Innocent beta na GB na Lemba awa na terrain ya GD, GD. Oyebi ke bato babima ti libanda, moto andima futa 5000 neme atema libanda. Nazalaka wana. Ah, sikoyo stade ya Goma eza na fief. Robinho mpe abeta mpe nini, terrain ya Bato baya te. Te, azalaka même na population. Ah, population ndeni? Parce que nalekaka au moins ke namonaka même population ezalaka. Ya Innoss'B, drone emata likolo, biso tu tomona. Mpo Mopao mpe abetaka, mais etondaka te, parce que j'étais là, mais toyebi ke Mopao aza icône. Bi etonda ti libanda, bato bamata ntina bamire. Mais nayebi so mpe na apprendre mpe kete Robinho mpe abeta mpe kuna. Papa, apesa biso baimage. Il avait quand même fait un carton. Apesa baimage, ndeko na ngai. Ezali soko obeti kaka Innoss'B jeme na Lembe, ebimaka. Mais ya Robinho mpe? Ezalaka te, papa. Ezalaka te. Robinho aza lokwa grand frère na ye, akumisaka, babetaka baconcert, baimage ezalaka te, papa. Oh, comment expliquer ça quand même? Oh, ça, c'est étouffer la culture, hein? Babetaka baconcert, baimage ezalaka te. Osomona concert ya Fally? Ah, l'homme, c'est olingo apprendre ngai na bato balanda biso kete Fally aza na concert moko ya référence te. Fally aza na concert oyo ke bato bakovanda boye, batali yango, baoyoka yango. Zénith ya 2010, olanda yango te? Ezala wapi? Mais lano na internet quand même. Wapi, papa? Homme acoustique affaire, tolanda yango mpe na bainternet kaka. Papa, Ferre Gola, bien, tosola bien, voilà, ok. Ferre Gola aza na baconcert oyo tovandaka na bar, toyoka. Homme acoustique. Il est le seul jeune na génération oyo azalaka na baconcert na ye ebetaka na babar ya référence. Fally eza nango ta. Fally atobeta nini? Masamba Deba. Atobeta Masamba Deba kuna, alobela yango te mpo eza faux concert. Okoma wana na concert le plus court du monde. Le plus court du monde. Ah bon? Concert ya mokusa. Toya wana, tosala matière ezali. Nabaki lelo na na makambo. Ok, allez-y. Aujourd'hui naye kopesa, na koexpliquer bato qui est Ferre Gola, mpo bato mpe baoyo bacomprendre grandeur ya Ferre Gola. Évangile selon Jésus. Tokóma na évangile selon Jésus. Allez-y, allez-y, on a tout le temps. Fally Ipupa abetaka baconcert, c'est bien, partout oyo bato bakumisaka Fally aza danger, Fally asalaka. Oui, moi j'accepte. Il est trop Boyela biso, boyela biso baimage ya baconcert abetaka. Mais document to na internet, c'est plus simple que ça, l'homme. Ça, oza na posa kete moto alonga na ndako na ye, ayela yo. Okomona batelefone, okomona baimage ya batelefone. Na internet te. Kotaka na internet wana, na ye moko na page na ye atiaka baimage ya batelefone. Ye moko archive. Te. Oh, bongo archive te? Papa. Bacaméra kaka. Papa, Ferre Gola oti obeta na Londres, Bizorbi oti obeta continue ya Bizorbi oyo alingaka mpe abeta maboko tintin. Kota na internet, ezali image vraie. Donc parler de concert de Fally, c'est un faux débat, c'est un pétard mouillé, parce qu'il n'y a pas un concert de référence. Aza na concert ya référence te, tokolobela ye te na mama concert. Donc tokolobela ye te mama. Te, tolobelaka te, totika. Il faut plus parler de Ferre. Ferre Gola. Ba concert. Oui, tolobela, tolobela. Concert à Lipanda, homme acoustique. Acoustique ezali. Homme acoustique. Aza na baconcert ebele, papa. Tous les concerts à Ferre Gola, so batieli yango, oyoka oyemba. Donc sur ce point-là, on peut bien beau fermer la parenthèse. C'est tokangi yango. Tokangi yango. L'homme, c'est parlant. Ya lingala, tobloquer yango, tokangi yango. Tokangi français. Tokangi yango. Comprenez l'ambiance télévision, l'assistance, il y a Simon depuis Switzerland. Donc tobetaka masolo ya Fally te na makambo ya baconcert. Aza artiste ya concert te. Ok, c'est noté. Comme voilà. Ça, va réagir dans les commentaires. L'homme, c'est parlant. Ayembela biso kaka bibi ye, totiaka maboko boye, esili. Ah, yo potiaka yango quand même. Ngai ebano nde ngai. Mais ntango ndenge te totiaka maboko boye, c'est-à-dire y compris na yo mpe na kati. Na yaya. Wa yaya. Yaya mpe na maître plein, tande navandi. Maître plein. Plein mobali mpena donc. Et puis nalela bachéri oyo wapi. Emonana kaka. Et voilà, l'homme saint, parlons de, je dirais que conflit, discussion, débat, ramener des choses dans les rails na aspect Charlie Prince. Tu es sans ignorer asali ba direct, aza ko attaquer ba Gaulois en lieu et place ya koluka ko soutenir artiste que akende de l'avant même na ba trophée, parce que il est talentueux, il est potentiellement riche musicalement par là. Mais boza wana mpona kocritiquer ba émission. Et puis plus loin, abi ke sortie médiatique ya Fally etalamaka plus koleka ye mosusu makambo ya Ferre. Asalaki mpe allusion ya chaîne ya Ferre, mpo na ye eza na se. Bagaulois base bazalaka plus na bafutilité au lieu faire avancer artiste. Combien même l'homme saint, analyste socio-culturel, passionné de la culture, oyoki nyonso Charlie Prince alobi wana, personnellement esalaki yo ndeni? Nga aza l'homme saint. Naza l'homme saint, nalobaka kaka vérité, rien que vérité. Charlie Prince, coup de chapeau na ba analyse na ye. Ok, donc tu as Nalandaki ye na Facebook, nalandi ye na Na TikTok. YouTube, nalandi ye na TikTok. Nga nalandaka ye, coup de chapeau na ye na baanalyse na ye. Analyse te eza bien, eza mabe te, ezo pousse Bagaulois balamuka. Eza makambo nga ntango nalobaka, bato mosusu bamona yango ndire naza orgueilleux. Ah, c'est que mpe orévéla yango déjà. Otalisaka yango. Moi de même aussi, je me rappelle. Nalobaka na Bagaulois tolamuka, mais nakomparaka Ferre Gola na Fally te. Mais bato baza sans ignorer que bon, bale baza deux baza Pas de problème. Des rivaux. Omoni, ntango ozosala analyse, ozolobela artiste na yo oyo olingaka, parce que qu'on se le dise de vérité, Charlie Prince azali moko ya baye balobelaka Ferre Gola. C'est connu de tous. C'est connu de tous. Mais ntango olobela, omoni publicité mosusu yo koosala, yo omoni on dirait ozolinga olamusa bato, mais obomi artiste na yo. Oh, comment ça, l'homme saint? Napesa exemple ya mokie. Charlie Prince qui passe à la télé pour dire que tokoki kozala classe moko, mais tozozwa bapoint moko te. Mais là, c'est prévisible quand même. Naloba vérité moko. Donc mpo na Charlie Prince, c'est que l'autre là azozwa 80%, Ferre Gola azozwa 60%. Eya liboma, eya liboma carrément. Opousse, osali promotion ya artiste oyo olobelaka te, artiste oyo afingako chaque jour, bacoko otiaka bacoko bapembe moko ezanga ntina. Donc olakisi na biso que cet artiste là est plus grand que Ferre Gola. Donc na aspect wana ozalaki déjà contre. Contre Charlie Prince. Tosalaka baanalyse, topusaka bureau ya Ferre Gola elamuka, tosengaka na artiste aluka bamanager ya makasi, bamanager balamusa ye, oui. Mais je peux jamais dire que cet artiste là est plus grand que mon artiste. Une vérité, ou soit alobi yango mpo achoquer Bagaulois. Alobi yango mpo achoquer Bagaulois. Soki aza na besoin ya koquitter Ferre Gola, ayeba baanalyse nini ya kosala. Mais cela était toujours le cas. Toyebi ke se passaka boye, peut-être mosusu moto akomi na tendance moko boye. Azolinga quitter na ye, akomi koloba n'importe quoi, po ntango bino bokoattaquer ye, asala nini? Aloba: omoni, batakaki nga mpo nalobaki vérité, yango nalongwe. Si je comprends bien, l'homme saint, 50% tu es pour Charlie Prince, 50%, 50% tu es contre Charlie Prince. Oui. Maintenant, toi personnellement, qu'est-ce que tu peux te dire? Ou soit tu Non, peux t'adresser je aux vais juste Gaulois, napesa nanu na ba gladiateur. Oui. Nalingi nano napesa différence ya bapropos ya Charlie Prince. Côté positif, Positif, c'est quoi? C'est bien d'aller pousser des Gaulois bakoma à l'auteur. Ntango nalobaka awawa, j'ai dit maintenant merci na Bagaulois oyo namoni bazolamuka, bakomi komatisa babanderole par-ci par là. Opération Nayebisaka Matia bango, banderole na coin na yo. Bagaulois tozala lokola basupporter ya baéquipe. Bagaulois tozala lokola basupporter ya baéquipe. Donc cela veut dire quoi? Supporter ya équipe, ata équipe nini ezopola 170-0, Ozaka wana derrière yango. Équipe na ngai eza likolo. Aganga kaka équipe eza likolo, mais Likolo. aproposaka mpe Azopropose. bapiste de solution. Zela na sisa. C'est ce qu'a fait quand même Charlie Prince. Non, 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 Charlie Prince a mal fait, a débordé na balangage mosusu. Wana du côté négatif. Côté négatif na okoma wana. Côté positif, Positif, ouais. Ce qu'il a fait, asali bien mpo alamusa Bagaulois. Ndenge biso tu tosalaka yango. Donc tu confirmes que tos'abonner na chaîne ya Ferre. J'aimerais bien que to se convenir na aspect moko boye. Donc d'une part, tu confirmes exactement que Bagaulois balukaka base mêler na distraction en lieu et place de booster quand même ba plateforme nyonso ya artiste. Là eza likambo ya kowanga nango te. Wana eza likambo ya kowanga. Très sincère, allez-y. Bagaulois ebele balekaka na télévision, mingimingi eza mpo kaka bafingaka, baanalyse mo boye ya kofinga, bakomi ndenge moko na bakeni piana. Ok, c'est-à-dire baotalisa bafaits ya artiste te, donc baotalisa grandeur ya artiste na bango te. Yango moni nga bato ebele babengaka nga, basepelaka na nga parce que nalakisaka bato qui est Ferre. Voilà. Ocomprendre? Très bien. Côté wana, Charlie Prince aza na raison. Bagaulois, tolamuka, tos'abonner massivement na chaîne ya Ferre Gola, totombola yango, tocréer na bachaîne mosusu pembeni na nkombo ya Ferre Gola, esalaka bien. Du côté négatif? Du côté négatif, c'est quoi? Si tu as des propos à tenir pour l'artiste na yo, Charlie Prince aza na numéro personnel ya Ferre Gola. Charlie Prince abengaka Ferre Gola, baosolola, benga Ferre na pembeni. Mais s'il a déjà fait plusieurs fois, parce qu'il est déjà attaché de Ferre. Asala yango te, so asalaka yango. Mais l'homme c'est so asala yango, est-ce qu'il y a oyebisa yo ke? Mais siko ndeni alobi oyo alobi na TV, so asala yango mpe azalaki na facilité oloba na TV, asala yango te. Et puis de deux, comment toi oza moto olobelaka artiste tel, mais ozosala promotion ya artiste mosusu? Sans le savoir. Sans le savoir te, ayebi. Oh, asala yango sciemment? Oui. Ah bon? Ayebi, osala moto ya mayele. Mais ntango biki ete asalaka promotion ya artiste mosusu wana, na aspect nini? Comme ça mpo bato bacomprendre biso vraiment clairement. Azopesa biso baavantage ya artiste oyo, artiste yana asala boye, Ferre Gola asali nao boye. Te, baavantage wana azokosela artiste wana ou soit aza koétaler bafaits? Ye moko aleka, ye moko aleka mpona kolobela biso ke artiste wana akosaka biso, asalaka boye, asalaka boye. Mais ce n'est que des imbéciles qui ne changent pas d'avis. Et aujourd'hui, Charlie Prince a changé d'avis. Ça ne renverse pas le monde quand même. Donc on comprend facilement, tu comprendrais facilement que aza na place te. Donc, te warrior révolté. Mpuku munyunyu. Ah, ok. Adam mpuku munyunyu. Donc tobengaka ngembo. Donc na bampuku bakozwa ye te, na bandeke mpe bakozwa ye te. Donc na bagaulois bakozwa ye te, na bawarrior mpe bakozwa ye te. Un brebis perdu. Oui. Soki toyebi te Charlie Prince aza wapi, entre temps yo mo okosaki bato na tendance déjà. Donc akosaka bato na tendance? Ouais. Ah, l'homme c'est ça, c'est fort, hein? Tout ça eza mpona eloko moko. Yango moni bagaulois mosusu bazoloba ke Charlie Prince azosilika mpo bapesaki ye charge te oyo bapesi. Laurent Tendance. Oh, mais semble-t-il que batravaille en collaboration, je ne sais pas. En collaboration eza kozala chef te. Charlie Prince peut-être azomona mabe ke mwa mwasi azodirige ye. Ah ben oui, toza na temps confirmer ke badire na ye wana. Toza na temps ya promotion ya Stade de Martyr. Soki Charlie Prince azali na besoin kosala baanalyse ya genre oyo, alingaka azela stade eleka, après tofandi, tosali maintenant calcul, bilan, excusez, ya Ferre Gola ya Stade de Martyr, après tobandi kotelemela Bagaulois. Ce n'est pas que na moment oyo eloko oyo asali ezokit quelque part ekitisi artiste, etombola artiste te. Mais quand bien même obi était quand même 50%, 50%, moi j'estime que c'est quand même passable. Analyse asali. D'une part, c'est a inculqué ye, a inculqué ye mais bapropos oyo ozotenir na kati ya analyse, omoni ntango tovandaka tooloba, koloba pendant 45 minutes, c'est pas facile, ozo comprendre? Très bien. Alors faut siko mayele oyeba ozoloba nini. Parce que Charlie Prince na 45 minutes a perdre babiloko mosusu. Son idée était bien. Au départ. Au départ, mais aye koperdre yango na bapropos mosusu azotenir. Donc c'est ça. C'est ça, l'homme saint, je pense bien que bato bako tirer quand même profit et leçon. Il y a nyonso tiko balaye tout à l'heure à ce qui concerne ba propos. Mais là on a il y a Charlie Prince, ouais. Bagaulois batenir rigueur te parce que eza eloko oyo ebandi lelo te. Azalaki deya na problème na Bagaulois, bamonaki azoyemba nzembo ya notre frère. Fally Ipupa na kati ya motuka, bagola deya. Et c'est déconseillé à Charlie Prince d'écouter la Non, chanson ce n'est de pas Fally. déconseillé. Même moi aussi nakoyoka nanga nzembo. Mais est-ce que pourquoi ba Gaulois na ba gladiateurs baza ko enculer ye? Parce que c'était la détente. Po apesaki position moko. Apesaki position moko. Maintenant, par là, on peut dire que nous, journalistes, nous, chroniqueurs de la culture, toza ko aider ba artistes na biso vraiment ba avancer. Quand bien même X ayoki nzembo ya Y, c'est parce que asoutenaka tel artiste et ça crée, ça suscite beaucoup de polémiques. Le problème eza nini? Ntango opesi tendance na yo na artiste boye, obligatoirement bafani ya artiste wana bayebi ke o motu na biso. Donc na droit te, ouais, allez-y, allez-y. Rando ya JB Mpiana na Werrason, bosi otikalaka komona Pacho Pandaki concert ya JB? Ah, apparemment non, hein? Non, parce que Pacho Panda, tendance na ezalaki déjà Werrason, voilà. Akokende jamais na makambo ya JB. Et c'était aussi pareil avec Cardozo Mwamba. Cardozo Mwamba. Mais sikoyo soki yo okumisaka Ferre Gola, mais bakomomono na makambo ya Fally, c'est okokosa biso. Donc tu es déjà taxé ou soit traité de traître. Voilà, il faut être comme nous. Moi, nazalaka Gaulois te, naloba yango. Mais tu soutiens œuvre. Soutiens. Ba œuvre ya nizo ya Ferre. Et tu aimes aussi Ferre. Soki nakoloba naza Gaulois, c'est parce que tous les chrétiens oyo baza na Congo bazalaka bagaulois. Oyo to mibengami chrétien a Gaulois. Tu comprends eloko? Na comprends très bien. Na comprends de moi suite logique wana. Même bamusulman bazalaka bagaulois, po soki otangi na kati ya Coran, okuta place oyo bazo reconnaître Jésus. Et puis batanga Jésus na Coran, c'est plus de 35 fois koleka kutu même Mahomet. Donc bazo reconnaître Jésus. Oyo to reconnaîtraka Jésus Christ, c'est qu'azo reconnaître Ferre Gola comme Jésus de nuance. Yango moni. Musicalement parlant. Musicalement parlant, yango moni biso. Ça, c'est intéressant. Bachrétien nyonso tu oyo batondaka dimanche na église, neti Hervé Bosita Pene, aza prédicateur monene. Donc Gaulois par force. Gaulois. Parce que aza chrétien. Ah, chrétien. Donc tous les chrétiens, baévangéliste, tout bateyaka na nzela, bayebake bazalaka bagaulois. Yango moni quelque part nakoloba naza Gaulois, c'est par rapport à parce que je suis chrétien. Donc par rapport à explication olobi wana ya christianisme, donc yango oza Gaulois. Et voilà, l'homme saint. Parlons de Héritier Watanabe, parce qu'il n'est pas en préparation, il y a Chemin de la gloire. Mais il paraît que cette année civile 2023, à Ozonga sur stade de Martyr. Tu appuies l'idée ou soit? Non, je ne peux pas appuyer ça. Je ne peux pas, je ne peux pas vraiment, je ne peux pas. Soki obeta stade de Martyr, apréparé yango, abeta wana na 2024. 2024. Ekozala bien. Héritier Watanabe aza star, aza moko ya monene ya mboka na biso, voilà. Ya mboka na biso, azosala bisport oyo biso tu tokokamwa, mais azozala trop pressé na makambo. Et maintenant, c'est lié à quoi? Ou c'est dit à quoi? Amimonaka. Koluka komema kaka, disons. Amimonaka on dirait azalaka na retard. Omoni ntango Fabregas abanda koyembela bango: "On mélange pas les patrons, les domestiques." Ah, ok. Donc amona on dirait bafabrigas bazalaka, ye azwi retard. Ocomprendre, amimona aza na retard, yango omoni asalaka makambo mbangu mbangu. Atika pour le moment, toa na époque. Mais baspiritas bokoattaquer yo wana eloko olobi. Aosala makambo lokola moto omona aza na retard. Aza na retard. Baspiritas bokoattaquer nga te, parce que mayebike naopesa conseil oyo eza vrai. Ngai napesaka, nasalaka baanalyse oyo ezaka réel. Auti kobeta stade de Martyr année oyo, aéchouaki nango. Non, année passée. Ezalaki année passée, passée, ouais, le 25 le 22, décembre, le 22, le 25 décembre. Non, 2022, le 25 décembre. Décembre, voilà. Aéchouaki, akokende yango pressé te. Ndenge moko napesaka conseil na Fabrigas ntango azomikumisaka kobeta stade de Martyr année oyo, nasaki non, atika. Fabrigas, donc yo déconseillé. Te, atika. Et tu conseilles quand même Félix Wazekwa? Hein? Félix Wazekwa? Hein? Est-ce grave? Ah, ah, toi na 12e, ve na biso na 10e awa. Eh, azaka boye. Avenue, avenue d'Alias. Avenue. Eh, avenue d'Alias. Ve na biso aza wana. Naboyi baproblème. Po bapanneau déjà bimi. Bapanneau ese matia, ve na biso aza wana. Bon, mpe j'espère. Bango mpe, j'espère que opération Matisa Banderole, c'est pour bientôt, hein? Na cadre ya campagne, hein? Ah. Hein? Tokoloba nini? Mais en tant que culturel, tu as pris quand même. Hein? En tant que culturel, Non, tu as bon, c'est la fête de la musique. Ah, et voilà. la fête de la musique à Congo. Nange okoma na point wana. Abeta. Mais problème moko ezali, tosalaka makambo te mpo tolakisa na bato ke biso mpe tosali. Omoni, eh? Baweranson, mpo baya kobeta stade, bazwaki baleka na baméga concert, Exactement, voilà. Bagiga concert. Voilà. Baleki, leki, leki, leki na babiloko wana, basentir ke na stade toza na baplein, toza na bato basoutenir biso. Yango baye kobeta stade. Sikoyo, est ce que notre frère Félix Wazekwa aleki, leki da na banini wana? Félix akabeta no bafikine, c'est notre vieux. Oh, mais vieux na fikine te. Fikine ye moko boye plein. Nanu te, hein? Mais c'était dans les projets, j'espère. Moi, je pense que je l'ai suivi dans l'une des. Stade signaki oyo na obeta fikine, pa na beta stade, pa monaka asalaki plein na fikine. Et puis, Héritier aussi, même ntango asali plein na fikine, nde alobi ke na obeta misérable na stade de Martyr. Ok, stade de Martyr eza njungu. Grand libulu. E grand libulu ya fikine te. Yango na osenga na baartiste na biso, tobeta nanu baplace oyo toomona ke ça va avant tosigne nzuku. Omoni Ferre Gola, ntango aye, eloko epesi d'abord. Non, pour faire, c'est le moment parce que voilà. Déjà 18 ans de carrière, il a au moins déjà 4 opus na marché. Aza makasi. Et puis il a marqué son époque. Et il ne cesse jamais et de puis, marquer lelo son na époque. Congo, qu'on se le dise de vérité, toza na époque ya baartiste oyo. Ouais. Loba. Baza Ferre Gola, je nuance. Fabregas maestro. Et puis Fally. Merci beaucoup, l'homme ça. Lentement et sûrement, nous attendons au terme de cette émission. J'aimerais bien que bato balandi biso, mot de la fin, et puis tes big remerciements, ça fera plaisir. Et surtout que tu as assistance, il y a Simon Mavembo de Switzerland. Et voilà. Obike na osala émission na esengo na motema. Eh. Moto awuti akitika mpo amona yo. C'est grave. Avant de clôturer mission, nako clôturer mission bongo te sans pourtant naloba eloko eza très important. Ok, allez-y. Merci. To comprendre que différence moko eza entre Ferre Gola na Fally Ipupa. C'est quoi la Nazo différence? Répondre eloko eza Selon mpona l'homme Charlie saint. Prince. Ah, ok. Ah, donc, on clôturer en même temps pour opesa la différence. Voilà. Allez-y. Charlie Prince, nalobaki na début na nga ke na comparaka Ferre Gola na Fally te. Natunaki yo pourquoi, mais Voilà, oéchappé ngai. Yango quand nangi même, na répondre. Allez-y. Pourquoi na comparaka bango te? Fally aosala succès na oyo aosalela. Fally ase donné na kondima nasala na nga musique, ata na kozwa mbongo te, mais bato bayeba nga, nasala succès. Ah, l'homme saint. Naoke, napesa ba exemple nango. Allez-y. Napesa ba exemple nango. Mais prémisse, apparemment, comme si bato Fally bakoattaquer, Ipupa ouais. azala pas de problème, bataki na bango. Ah. Fally Ipupa Ba azalaki libre de toute produit façon. ya nani, Sony nani? Music. Te, Sony te, Fally David, David Monso. Monso. Tout le featuring dans Fally asala na bato oyo esali nkombo ya Fally lelo, azwa mbongo na ye, afuta bato apo asala ba featuring. Ah bon? Ouais. Na contrat na ye na David Monso ezalaki, soki contrat eza ya 100 000 $, papa apesanga 50 000, kata 50 000, peselanga moto etele na yemba na ye. Asala effort wana mpo kombo ekende. Yango omoni, ntango amoni nkombo ekei, atelemi David Monso, akati contrat David Monso. Monso, eh, disons, eh, non, Monso, ce qui peut nani, je ne sais pas moi. Mais étonnement ndenge eza wapi? Étonnement ndenge eza beaucoup plus que se situer na nyonso oyo oloba oyo. Obike l'homme c'est bato bakokasa wa mambo ntango ebandi ose paso ozali pembeni wana. Te, naoloba makambo eza vrai. Eh, Hervé Boston. Nazoloba makambo eza ya solo. Maintenant, différence na Ferre Gola, Ferre Gola azwaki producteur oyo azalaka makasi nanu te côté production. Bon, nayebi ke bato ya Brazzaville batombokelaka nga mpona lobaka terme wana. Nani? Dabira. Dabira azalaki militaire. Nalobaka yango, baBrazzaville bolimbisa mpoka. Dabira te, azali Dabira azalaki militaire, akufa. On dirait, je ne sais pas trop, on dirait. On dirait. Azali, non? Général Dabira. Azali, nayoki te kakufa. Ndenge azali, Dabira azali. Okopo eloko na oloba. Dabira azalaki doué na makambo ya miziki te, ocomprendre? Mais aproduire Ferre Gola, yebake bapiste mosusu Ferre Gola okoki kokota, moya kota yango ezalaki te, parce que Dabira azalaki makasi na yango te. Et puis de deux, Ferre Gola faisait la musique de l'argent. Et Fally ne fait pas la musique ya te, asa musique ya mbongo te. Hier et aujourd'hui. Mais oui. Donc, j'ai bien dit hier et aujourd'hui. Mais oui. Donc, il perd son temps. Napesa exemple. Il perd son temps. Auti obeta na Brazzaville. Napesa exemple moko typique ya sikoyo. Fally Ipupa abeti na Brazzaville, ye moko ase produire na Brazzaville. Oyo ya stade wana. Ya stade. Mais akaboli babillet. Est ce que azobeta yango mpo azwa mbongo to azobeta yango mpo azwa mbongo te? To se comprendre, obeti concert na Brazzaville, concert yango mpe etondi te, okaboli bato babillet na babar, bato bazwi babillet, baye concert te. Ezozo comprendre eloko wana? Très bien. Moto azosomba crème ya 500 francs mpo bapesa billet. Sikoyo tout ça, obeta concert mpo ozwa mbongo? Mais n'est-ce pas? Tozobeta concert mpo okaba no mbongo. Mais basponsor soki bapesi déjà cachet na bango, bango soki basalaka effort, billet etekama mpo baluka. Bapesaka cachet te, papa, tosolola. Producteur nde apesaka musicien cachet. Maintenant producteur ya lelo esepasa su te ke sponsor cachet. Te, sponsor eza contrat, eza ndenge nini? Nga na ye nakotia logo na nga na nini na yo, ok? Oui. Bon, yo sikoyo osala nini te, ngai nakosomba babillet, quelques billets na bato na ngai, ndenge Onge asalaki na ye awa, ocomprendre? Mais kuna sikoyo eza sponsor te, kuna eza balabala. Ndenge tovandi awa na terrasse na biso awa na 10e rue, baye na babillet, bapesi bango, boteki bo, soki moto asombi billet, bokabele billet. E makambo esami na Brazzaville, malgré ça, mais bato yango mpe na Brazzaville baye concert te. Mais rien que là, derrière, imaginez, derrière podium nde tondai te. Te, même pas derrière podium, otalaki te. Oh, mais natalaki. Madame nemo moto ateki ye. Na ndeni? Eh, madame lebele azwa telefone, atie boye, afilme, vide, afilme ya liboso boye, vide. Madame nemo moto ateki ye. Donc moto asali campagne ya mabe. Baimage yango banani? Eza ba air nini? Ezali ntango Fally oyemba déjà, ntango artiste oyemba. Artiste oyemba. Adi ya likolo, mwasi nde na se. Seke oyo bato mosusu bamoni plein ya boye. Te, plein wana eza bafilme ndambu te, eza makambo tosala, basalaki na concert Héritier. Bon, écoutez, nombre de personnes oyo bakendaki na concert ya Masamba Débat ya Fally, est ce que c'est comparable na oyo ya Héritier? Ya Héritier eleki. Eh! Oh. Stade de Martyrs eza 80 000 places, papa. Masamba Débat eza 40 000 places. Est ce que Wata comme ça ata ne fils ata moi 30 000, 30 000 personnes? Naloba no te, même si akomisa 30 000 places, place à 40 000 places eza vide. Donc c'est que Fally kuna akotaki même pas 5 000 personnes. Yo eloko soki nangi naloba, kolouer stade ya combien? Hervé Bosita pe tosala calcul. Kolouer stade ya Brazzaville eza combien? Matia bapanneau, babanderole, dépense wana nyonso, tout ce que Fally akomaki na plus ou moins. Na dépense akopesa presse mpo na presse, bapromotion, akomaki ata na ba 50 000 $, toloba. Sikoyo oteki billet te, okabi billet, operdre to bénéficier? L'homme c'est merci beaucoup d'avoir répondu à notre invitation. Mot de la fin, te big remerciement, ça fera plaisir. Merci na baetu balingaka l'homme c'est dans un corps sain. Merci na mon papa chéri que j'aime beaucoup. Simon Mavembo. Simon Mavembo, mon papa chéri que j'aime beaucoup. Merci na assistance na yo. Merci vraiment ndenge ozo soutenir bana. Donc mikolo nga nalati yo, nakotika yo te. Donc voilà, merci na baetu balingaka l'homme saint. Mon boss Roli Mandiangu balobi pire ya petit na ye Hassan Vungu. Mon frère propre Miguel Tshisekedi, Miguel Tshisekedi que j'aime beaucoup. Ensemble là, Miguel Mouteba l'ingénieur. Wana besoin basala elo polo. Batie elongi na yo. Wana besoin basala elo bache ndenge tosala na concert ya Ferre Gola, ba bâche. En tout cas, bon, contacter l'homme saint. Un pauvre qui prend des riches en charge. Déjà, au moment ba banderole wana, ba polo pour nous soutenir stade de Martyrs. Yango nazosenga mpe, nazosenga na bandeko na biso bana poto. Bosomba babillet nde tomoni bandeko mosusu bakomi deya kotinda. Mon vieux Asan Vungu alobi akosomba 200 billets. Donc billet eza lokola na 1 dollar. Soki otindi 200 $, eya lokola basombi 200 billets pour 200 personnes. Personne, voilà. Sikoyo bave nanga lokola basan Vungu baa na balare, akotinda mpe 500, tosombi 500 billets pour 500 personnes. Ekosala bien. Soki otindi 500, tokosomba ata 400 billets. 100 wana etikali, tolouer babus oyo ememeli biso 400 personnes wana, bake stade. Donc bosomba babillet, totondisa stade wana. Eza devoir ya biso bafan ya baamoureux ya bonne musique. Allez, nasuki wana. Merci beaucoup, vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre. Merci de votre attention soutenue particulière. Merci à toi, Hervé Bostapin et Tolomolo. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Messi Bokanga. On est ensemble. Abonnez-vous massivement sur BBC 45 Orléans Télévision. On vous aime bien. Nous allons apporter simplement une nouvelle touche dans la communication dans cette émission Savoir Plus. Bye bye. Monde botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te.